Il y a des gens qui craignent Dieu. Il y a des, il y a bon, des gens, il y a des gens même pas qui craignent Dieu. Quand même. Même pas qui craignent Dieu. Eza bato mosusu depuis abotama asimba kisi te asambelaka te moza akuka oyo exemple moko apalpe obeti ye ku omoke na pour ezwi me normal mais moto mosusu kuta amettre avimbo obeti ye ku samedi akwea kaa bato bapupula ozwi succès mais moto moko ya mokie obeti ye ku bezwi ye te asimba nde kisi te asambelaka mpe te ena bato oyo baza deja batangama kisi ezwaka bango te bato mosusu bamona mpa na mbongo boye otala bino fine lisu boye dendo ezwi nango ye te napesi exemple neti edingo lelo akufi nyonso abiki edingo azalaki guerrier tokende ye moko alobango jour akufa esprit na ekoma ekoma koko bando evoke yango ayebi le pourquoi aloba donc soki na tombe edingo oleli to moto apesi abende esprit wana apesi yo force ozwi mpe force edingo nde bapaster mpe tondoluka mpe paster asala kisi donc eza le fait ya kosolola na baesprit yango na yango nécromatie ya métaphysique église la paster alakisa ekeko na nga eya ekeko ya libaya bafoto boomona babalanse wana ekeko ebandi kolela ma miso ebima balarme na miso ya église po alesa azali na fois bamille bandimi na église na atuni Cisco ekeko azolela nini merci pasteur ekeko alela mpona osalisi biso na divorce mponaka na sirène nde tovivre na mokili jour na kokufa tocontinue kuna po ye moko avivre plus de 2000 ans mais mibali to azwaka babetaki mishipa mais oyo nga azwi epa na ngai moko bango ezalaki exceptionnel pasteur oye loka liboso totinda yo somona mouchoir ya pembe mouchoir oyo tomona babetaka betaka wana oui ya pasteur moko côté ba côté ba willerie wana on n'est pas cité son nom ici ozwi mouchoir ya pembe totanda yango boye tozwi biki rouge otie liboko no boye todessine misapi na yo totie bacode na banimero topesa yo oyo ya tombo oyo totinda oke kozwa ntango okende na butu oke kopere na bato ya cimetière opesi bango 20 dollars osona bango to biso tokoka accompagne tosona bango no ye aza besoin ke wana topesi deya baesprit ya incantation tosali prière omona mpena na butu cimetière ezalaka molili kimia me batombo pembe emonanaka mpena te mais ntango tobeta prière yo moko otali bomela tombo moko boye epela so boye mouchoir epumbu ekweya bato bakokwea protocole azwi mouchoir la atie boye mpo azongisela pasteur pasteur mpe akwei. Bonjour mesdames et messieurs, je suis Rézi Makengo. Je suis content de vous savoir très nombreux de suivre cette belle chaîne de concept Touch Télévision. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce moment, sans oublier Maître Lou, on est ensemble, Josie, ah, Josie Pania, Josie Pania, on est là, on travaille. Je suis avec euh, Maître Cisco. Ça va? Oui, ça va bien. Benga Makengo, point. Albert Makengo mpo biso to baafricain bawana bapichu bapapi baninimonda molili esenga mpe kaka ndenge obenga makengo te non biso babota so makengo ba antoine bamapasi baantoine loku te masamba comprendre makengo ouais, ça va. Ah. Euh, comment euh, ça évolue avec le procès pasteur Walesa bosuki ndenge parce que dernièrement tozalaki awa olobaki pasteur Walesa azongisa babiloko na yo to to bakisi na yo oyo azwa mais wana eza na entre parenthèse mais je vais savoir bosuki wapi donc bale est ce que bozwi bozwi compromis comment oui en tout cas merci na bana kosalue nanu bato nyonso balandaka biso oyo baza na allemagne papa fidèle de castro mama na biso pongel na allemagne donc euh, bato tout oyo bayebi sisko bamama tout nayebi ke euh, toza toujours ensemble quoi même moral euh, comment avec le procès mpona question tuni mpo baquestion eza baréponse eza yanga ah, donc mpona ma baprocès déjà na na bamaître avocat tosolai déjà tosalaki réunion mardi euh, bayebisi nga vraiment naloba lisusu te na, na écran tokomi deya cuisine interne So nazoloba baposition na biso, baluka bacontre, alors bakozalaka surpris. Bakozala surpris. Donc eza cuisine interne. En tout cas, nasalue maître avocat na ngai Kibs Landry, bawana tout. Ensemble. Maître Cisco, et ça qui bien été, moi j'avais reçu des appels par rapport à ça. Bah, que, comment un magicien, à l'époque, un magicien, arotika bakisi na ye boye, c'est-à-dire que bikeko eza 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 bikeko, mais spiritualité ya bango mosusu. Mais je peux dire que nakoke place moko boye, nazwi babikeko na nga, napesi mutu tumba bien zwa yango, mais bacode oyo nabetaka mpo biloko esala, moto wana asala yango te. Mais ntango oyo opesaki babiloko wana, komi koloba keno ntango opesaki yango, otikali vide et c'est compliqué. Ouais, en tout cas, merci. Nga préféra mingi baquestion na mpo ezalaka mpena ya tirobi. Merci. Alors, ya liboso nga na salue na mpe bino susu na baremerciement nde boye komona ngai. Maintenant na répondre na question. Lobi omoni, nakoloba boye: ntango na natika ekeko na nga sirène, bango bakasi baza malin plus que nga. Nas'adresse nano na maître na nga oyo abaki maître, maza soi-disant maître parce que akotianga eloko te. Nga aza élève ya maître Nouvelle Force Makembese. Donc Jujuka na lit na élève ya maître Bambou, azala mpe susu mwa proche ya Zombi. Mais nanga beloko boye, nazalaki très sage. Nazwi ekeko na nga, biloko tout nde bateyaki nga, j'ai été convaincu que non, nde naza boye, natiki. Nazwi ekeko ya ngai oyo ya sirène ekarabotaka mi ya Marilus Bolumbu, napesi papa Walesa ekeko na nga boye, esenga yango nalongolaki eloko te. Nazwi ekeko na nga nini, nguma na nga ekarabotaka ekurta bato ebaranzomu, nazwa ye, napesi. Nabisi pasteur Walesa condition: avant botumba nguma na ngai dimanche, eyaka jeudi, bosombela ye nanga kati ya sac. J'ai des preuves na, bon, na merci na nde babalance baimage wana, donc baPhoto. J'ai des preuves. Oui, ezali. On va balancer, ezali nde nayaka nango. Nabike non, avant que babimisa batumba nguma na nga, bosomba soso mpo daya te, daya kolongola poso ana na ntango lia, po nguma aliaka après 2 semaines, misusu aliaka après un mois. Ama daya bapériode na olia. Naboyi baloba un jour que nyoka wana bakende asomela libongo, balongole minu na venin, moyen amela eloko eza te. Pasteur Les apesa 30 $, tona na frère Dadu, abosaka komona te. Tona ti na ndolo, tosomba cage, toza nazwi, na bimisa nguma, tosomba soso azalaka te, tosomba pigeon monene, totya nguma na pigeon. Vendredi Olesi abenga te, samedi ye mo papa Olesi abenga: "Lo maître, ndeya boye, nguma ameli soso, ameli pigeon." Pasteur Olesi abenga mpa confirme kameli. Naka motema bien, po soki amelaki te, un jour bao bakena atrikaki nyoka wana. Wana première épreuve. Deuxième épreuve, tokei na Marilus Bolumbu, Cyril Mia. Eza bapreuve te, eza bapropos na yo. Ese bapreuve wana ezali po ezalaka komona boye, po ntango amelaki nyoka, ameli pigeon wana, nga azalaki te, ye mpo azalaki te. Alors, qu'est-ce qui prouve que Dieu amelaki pigeon wana? C'est ça le problème. L'heure bayaki na ye, motu tuna église amonaki soki nyoka ameli eloko. En tout cas, Nzambe azwa lokumu ndenge asala nyoka. Mbwa kolia matokolo, ale mpe fufu evimba te, mais nyoka azalaka tout droit. Soki ameli eloko, esalaka forme eloko wana. Bato bamona mpenza ndenge edessina forme ya pigeon monene amela. Ya mibale, jour baosala biso délivrance, tosisi délivrance le samedi na butu, dimanche baprésente les 12 apôtres na baya na nyoka. Jour batumba biloko, pasteur Lesi azwa ekeko na nga oyo natikelaka ye jeudi. Dimanche lere azopresente ekeko, abi ekeko oyo bomoni eza komona Marie Hélène, aza ekeko ya Jaribu, ye nde mutu asimba Jaribu. Komanda pem abomelaki bato, ye mutu alia papa na ye na mama na ye na maître na ntango akoma maître so anguluma, maître aforma ye alia ye, alobaka kombo bato, nga aloba na ngai eloko te. Ye selon témoignage nini, baimage ezali, bavideo ezali, naza yango nyonso. Ye alakisaka ye oyo ngai ya ngai naboma mutu te, mais sirene na nga anolongaka bazemi ya basi après 3 mois elongwe. Sikoyo eloko esalaka na église, le pasteur alakisa ekeko na nga, eya ekeko ya libaya, bafoto boomona babalanse na ekeko, ebandi kolela, ma miso ebima balarme na miso ya église. Po alesa azali na fois bamille bandimi na église na atuni Cisco ekeko azolela nini? Nasi pasteur ekeko alela mpona osalisi biso na divorce, mponaka na sirène nde tovivre na mokili, jour na kokufa tocontinue kuna, po ye moko avivre plus de 2000 ans, mais mibali to azwaka babetaki mishipa, mais oyo nga azwi epa na ngai moko bango ezalaki exceptionnel. Yango mona bato tocontinue, tocontinue ti kuna nde omonaka alelaka. Est ce que ekeko ya Jaribu elelaka? Bonne interrogation. Alors, Maître Cisco, okay. Merci bandeko bazonda biso, merci aussi à maman Fi Milandou depuis la Suède, hein, maman Masolo, une femme pas comme les autres, on est ensemble. Maman Fi. Maman Fi Milandou, ouais. PD Jodas Milandou, on est là, on travaille. Alors, Maître Cisco, pasteur Walesa, c'est un pasteur. Ouais. Moi, je respecte beaucoup de pasteurs, puisque d'ailleurs, j'ai mes raisons. Tant on le dit que, bon, entre parenthèses, parce que l'émission, on a un bon développement, on a après. Osukolaka bato, osukolaka basi, osukolaka bapasteur. Bapasteur oyo osukolaka mpo basala nini? Un pasteur oyo osalela Nzambe aya mpa na yo mpo osokola ye, pourquoi? Ouais, bon, omoni nanga na expliquer bato tu baotala mon émission, toleka oprésenta ngai towana le grand magicien Cisco, nayebisaka non, nga fo beyanga ex magicien mpona déjà nayamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Liboka pilipili esala te. Moi qui vous parle, naza liboka pilipili esalaka solo te. Quand tu es un frère, kata soki bien. Ah, ah, je vois. Jésus Christ c'est moko aza soki ebele kolekanga. Loxte. Non, loxte nango style Jésus Christ apendaka boye. Vas-y. Ok, wana eza style nanga tant qu'artiste. Vas-y. Ok, merci. Donc nanga baboye par rapport ya question ti oyo bana ya bapasteur, nanga nafungola bana Nzambe. Fongola, parce qu'il y a des gens, il y a des gens oyo baza na baéglise, bapasteur wana bazokura na bapasteur wana, tandis que bapasteur wana bayaka mpa na yo, bazwaka baplan yango ya kofinga te, mais yango normal. Bon, yango osala. Bon, premièrement, pour commencer, lokola bapasteur na respecté na pasteur Walesa, côté azali Kabundu Walesa. Malgré que Malgré tout. Ofuni na leta. Nafunda ye par rapport à respecter baaccord toyokanaka te, mais c'est un homme de Dieu, na respectaka ye na ti wana. Sikoyo mpo na makambo bapasteur, moni bapasteur na biso lelo, napesa no bino baindice. Tant pasteur aye mpa na biso, afungolisi église 3 ans, 4 ans, aza mutuka te, afutelaka kaka. So akende na réunion moko pastoral, akuta bapasteur mosusu bajeep akanda. Bandimi 10 personnes. Ye 10 personnes, akuna mona ba 600. Ntango mosusu amonaka na compétence na ye na réunion, ye aza na ayebi français makasi, ayebi mpe. Kiti mpe na nsima. Mais ayetalaka réunion te, amoni pasteur azala shosho trop, apusani mpe pasteur mpe afungole vérité. Non, tokenda place boyeboye, mais eza secret lokola oyebonalaka so vérité. So pasteur oye loka liboso, totinda yo somona mouchoir ya pembe. Mouchoir oyo tomona babetaka betaka wana? Oui. Ya pasteur moko côté bawelere wana, on n'est pas cité son nom ici. Ozwi mouchoir ya pembe, totanda yango boye, tozwi bic rouge, otie liboko no boye, todessine misapi na yo, totie bacode na banimero, topesa yo oyo ya tombo oyo totinda, oke kozwa. Ntango okende na butu, oke kopere na bato ya cimetière, opesi bango 20 $. Osolo na bango to biso tokoka accompagne, tosolo na bango. No, ye aza besoin ke Wana topesa deya baesprit ya incantation, tosali prière, omona mpena na butu cimetière ezalaka molili, kimia. Me batombo pembe emonanaka mpena te. Mais ntango tobeta prière, yo moko otali bomela tombo moko boye epela, oya wana otandi drap nini na wana. Comprends bien, ntango koso tombo, parmi batombo eza ebele wana, eza na tombo moko ende kobrûler, omonaka tombo. Ya pasteur moko asalelaka bakisi. Pasteur makufa. Asalaka bakisi. Yaki mpe somo na bakisi. Po tozwa pouvoir, topesa, ozotia yango, olali likolo nango. So mpe ezalaki nezwa ya campagne ongo, osala, ozwa banderole na yo, otie likolo, olala pendant 3 jours. Donc so olali na ba 4 heures moko, babougie, olamuki yo, tozwi yo, ozongi palais na 0 heure. Soki oke suki, olala pendant 3 jours. Jour otia banderole likolo, ata moto ake wenze, mbongo na wenze, so atangi kaka banderole, akota, aotia yango dimi. Donc si je comprends bien, bozwaka baesprit bapasteur oyo basala basuccès. Oui, ya molili. Donc ndenge Saul na Bible ainvokaka esprit moko boye, c'est ça? Ouais, c'est ça. Donc bino boinvokaka baesprit ya bato oyo bakufa déjà, baki na bapuissance moko boye, bopesi yango pasteur oyo azo azo œuvrer maintenant. Wana sikoyo to topesa bango, tokɔta na nécromancie. Nécromancie eza science métaphysique ya un homme oyo aza vivant asola na bamort, asola na baesprit. Yango nde babengaka nécromancie métaphysique. Ntango sikoyo akotaka, atie banderole na ye wana, 3 jours alali na tombo wana, et après ça fait quoi? Ntango alali bongo, jour abandaka prière na ye, ekobendele bato. So mpona ya nini oyo apesa kwa mouchoir, soki azonga, atiango na micro, azoprêche, aprêche. So atika, omona koto 10 personnes bakwei. Po basi lelo bakomani, bamama lelo bakoma songo, oke na église na bango mpo akangama na église, abengi so invité na église na bino, mpo akangama na église na bino. So moi pasteur azokweyisa bato. Bakwea. Wana bi aza. Cameraman akweyaka te. Cameraman akweyaka te baéglise. Nayebi te. Cameraman akweyaka te. Na ntango akoma pasteur moko. Cameraman akweyaka te. Maître Lou. Sécurité mpo akweyaka. Akweyaka te, ata baosala ndenge, mais cameraman akweyaka na ye te. Même maître Eli azolanda biso sikoyo, mobali ya mama Rose, Rose Bamba. Otakoma pasteur nini? Ayebi pasteur na abeta lisolo, pasteur wana maître Eli. Ayebi pasteur. Oui, ingénieur Eli azwa mpena mouchoir, anapupulaka mouchoir boye, mouchoir epumbu, ekweya, bato bakokwea. Protocole azwi mouchoir la, atie boye mpo azongisela pasteur, pasteur mpe akwei. Ozo comprendre? Donc ezalaki imprudence. Pasteur azotia mouchoir. Bato bazokwea. Erate, kwei. Protocole azwi, apesa pasteur, mopepe ayaka boye, pasteur mpe akalikali. Ezalaki mbilinga mbilinga. Donc po dire quoi, bapasteur mingi bayaka kozwa bord. Sikoyo soki olingi ofandisa sikoyo église no stable, omona prospérité wana, ezaka mpona kokweyisa na obenga bandimi. Mpona prospérité, il faut somba maki ya soso oyo ya Kongo, oyo atekelaka biso te, tosala baomelette wana. Oyo ya Kongo wana etekamaka cher na bawenze. Soki bagambelaka ma bokoko, omona eleka, ezala biso fois 3 par rapport ya mille ya maki ya monene oyo toliaka ya mikie. Osombi yango moko nango, tosala yango prière, topesi yango mpo monaka ekomi na pouvoir. Bamao na mire, yo mo tokosomba, otosomba, obamao na mire boye, deni nde nde lokola tennis. Oyo mo oye nango. Toyemisi yango, tema likolo nango. Soza na foi te, epanzana wana, ofuta biso amende ya 500 000. Soki te obasi likolo nango. Epanzani, ofuti biso amende ya 500 000, be tokufi. Mais fongo azango soko ndenge nini? Bobeni na makambo te. Te, wana tososala makambo po pasteur kaka mama tekena. So topesi mama lupemba maîtrise église, tobandaki no na se mpo tokolisa ye foi. Ntango mwana biloko wana mosu esimbi, esimbi. Ntango sokomona mposa amana prospérité, atonga église, bato bakoma ebele, afomata likolo ya maki. So amati ko maki, atelemi, epasuki te. Ntango akiti, epesi su foi makasi. Ale tobisi sikoyo nde boye, topesi yo 3 jours, kende na morgue Kingandi, Kingandi, kende somba mai ya bibembe. Mondika babida mike wana tomela, bajus, bato kaka bamorgue wana. Bamorgue wana, cope wana esalemaka déjà. Makasi, bazwa yango, bazwi mai ya bibembe wana, asomba yango na 100 $. Jus tosomba yango 500 francs. Jus? Bajus tosombaka ya 500 francs, a mike mike wana. Sikoyo, mais soki okoti mai ya bibembe na kati, ekomi 100 $. Akoya nango, tozwi ndambu, tosukole nango, oyo etikali katikati akangi cher oyo azoteya. Mais mai ya jus ya moke osukola moto ndenge nini? Quoi? Mai ya moke ya jus. Moke? Obika jus. Moke osukola motu bien, bo basi bandoko kosukola basi. Nasukolaka mai ya nzoto. Non, kosukola eza kozwa, nazwi na pakoli, nazwi boye na pakoli elongi, nalekisi lekisi ntina bamapumbrado partout partout, ntina bafestole, na betibeti yango, na petikisi petikisi yo, tangilo baprière oyo etikali na butu na zero ya toke na chaire na kote otya chaire na tina église. Lokola motu moko éveillé. Te, moto aza te. Katoye na ye ti balobamaka na collaborateur, oui, prière tocumola kote esa tumwa kare mwa moke, tozwi ma bibembe, tolalisi maki wana, tozwi mouchoir na ye, tokoti maki, tobeti prière papa, topesi ye mouchoir, tozongisi ye mouchoir ne, tozwi maki, totia yango na, tozwi miroir ya kokatana, miroir moke kaka batie na se, totie triplex, tapis, chaire evandi. Pasteur nyonso apesaka consigne: chaire wana bolongolaka tapis te, bokombolaka kaka, po so balongoli chaire, sali boye, seke koyebana ezalaka kaka bongo. Bafini kaka triplex, so balongoli triplex, bamoni makambo mpe moto akomona yango liboma to akufi. Babendaka bato, eza lieu sacré, il faut pas mutu kotombola, faut kokombola. Mama, moto okombolaka, kotombolaka te, kombolaka bani likolo, lieu sacré. Parce que ntango ye mondimi oye, pasteur amoni, bomoni banderole ebendi bandimi, pasteur azoteya, azokweyisa bato, bakokwea wana, bango bacaptif ya pasteur wana. Parce que ntango andosala sikoyo puissance ya miroir, omona baprophète bakoma mpo bavoya nyonso bakoma ba bapasteur. Donc bato yaki ke dokola otambola, atie loboko boye. Voilà. Eza boye baéglise. Bango tout mosuku na lelo ya TV avant na so na rond-point Ngaba. Nayebi etika na ye so obenga: "Allo mama, tika tala sambeto, ozwa mbongo boye." Tala, alobi kutu boleki madesu, mobali nalobi alaki libanda. Miroir ezalaka, miroir wana eza nini? Ntango nde ndeko na biso wata azofilme boye, ayepa nanga passe so nataleka boye, neti naza mpe babague tozala nango, exemple mpo ezanga bague normal ka natie boye pa namoni mama TV plasme ebimi na nsima na ye, natala boye, ebisingi nkombo kombo Héritier Wata, oza cameraman, ozalaka na journaliste mo baboga kombo nini oyo Rési, yo mpo oza boga kutu, olataki chemise ya noir na pantalon ya kaki. Mbaa moko asani apanzani, ngai naomona ete naatanga nde na nsima na ye miroir ya moke totiaka na se wana mpo na prophétie. Pasteur wana, pasteur wana, mpona yebi na ngai, aza pasteur moko ya université na rond-point Ngaba. Pasteur olobi wana. Nayebi te, Ngaba eza monene. Ça n'engage que moi. Etali yo, nga aza mama Walesa. Kota ba université boye, université, pasteur avanda wana, yebi na ngai ye, je sais, kotale awa, c'est pas bien. Vas-y, ntango sikoyo, donc miroir wana eservera pasteur oyeba vie ya mutu. Ya mutu, le passé na ye na futur oya. Nyonso amona miroir. Miroir soki ekomaka écran na nsima ya mutu. Siko profession ekokisamaka mpe. Ekokisamaka mpo amoni deya le futur ya mutu, eya voyance ke non, nde abo le 22 mutu moko niongo nazala na 600 $, apesi 600 $ le 22 na 12 heures. Donc namoni deya bakomeli nga na 12 heures, comprendre, na 12 heures oyo mama Ani akoya kopesa ngai niongo. Donc ezalaka bongo. Cisco. Oui. Opesa combien de pasteur bakisi? En tout cas, bapasteur napesa bakisi baza ebele. Na district nini beaucoup? Eza ebele. Souvent. Misusu bauta baintérieur, baya, mais moko nde lokwa akufa na ye, nakotanga kombo na ye, kombo na ye ano, kombo nanga prophète Mathieu, anotiaka Mathieu, nabosanaka te, Mathieu. Na français makasi bondal. Ye mpenza, ye napesaka ye ya moto, ye azalaka so azoprie, asimbi mu na motu boye, milingi andobima motu na délivrance. Ye mpenza ayaka, mais nakakende akufa, paix à son âme. Entre parenthèse, o makambo na ye. Mais akufa, mais ebele bayaka. À part ça, eloko mosusu eza ezani, omoni bapasteur mingi bakosa biso. Omoni ville ya Kinshasa mobimba oyo, baeglise eza ebele, mais bapasteur baza akisa makasi. Bana Limete. Limete. Banda première Limete, kende ti esoka 17e, 18e, moni tronçon wana, so baeglise eza 10, mibale ka eza bien. Napesa no exemple moko. Nati nga naza na pouvoir uro. Uro azalaki dia nature oyo maîtrisaka makambo banguma, kosolala banyama. Uro ndomonaka mutu baye badélivre, basimbi ye boye, mosusu baswaka kuna baminu, bapase tomona te, baswa mutu minu bo, abimisi libanga, atimi mutu, babimisi eloko. Abimisi poisson. Babiloko wana tout naoexpliquer yango sikoyo mpo bato bayeba. Abimisi poisson na nzoto. Bapase tuna bana oyo Limete oyo, amoni ke esui ye, ata otini baboma ngai dendo, okutana mpe mpo mona de amona Jésus Christ do maseki ku te, balo te na demi dieu te, na dieu mpo naza fils de Dieu. Mona lion aza lion, ele de la tribu de Juda. Makambo dans so oyeboye okoka no tata physiquement to spirituellement. Pasteur osambela ser, oza molimo sirene ya mai pa mbisi abimi. Namona su pasteur moko bamoluba na ta akomo te na Bandal, abimisa mwa mwasi moseleki te na motu, na saki, na bamèches. Soki biso biloko tonosala na bamagie, oui, soki bakoma sikoyo na bapratique wana bakosala na église, esprit eza esprit, chair eza chair. Ntango Jésus abenganaka milimu epa moto ya liboma bani, abisi abisi baesprit wana, abisi bon: "Qui es-tu?" "Oh, toza, nous sommes nombreux." Baza ebe ebele. "Quittez de ce corps, quittez." "Oh non, quittez dans ce corps." "Oh non." "Oboka biso wapi?" Bango basengi: "Boka biso na bangulu," mpo esprit elukaka etelengana te, faut eza na corps. Jésus aboka bango na bangulu. Yamona basecte mosusu balingo lia ngulu te, basala mpe ere bakataka makoso, mpo bangulu wana baza milu mabe, bakweyaka na mai, bakufaka. Tous les ngulu baza bango bien, mais abwaka bango kuna. Parce que yo pasteur, yo ozobimisa, ozobimisa moto esprit, ozobimisa matériel. Sikoyo mpo na ngai, neti na Congo tolela nzala ti le peuple souffre. Nga aza naza médecin traditionnel, natala bato malade ebele, bato malade ya nzoko bazali. Pourquoi? Mpo ozwa ata 5 bato babela malade ya nzoko, toye na bango na Limete, obeti prière, obengani malade ya nzoko, lebimisa moto mbisi, obimisi baéléphant 5, tokokata bango mike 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 mike, oyo Limete ombe mpe elia banzoko wana. Pourquoi basala yango te? Mpo moto abela malade ya nzoko, obimisi ye nzoko, tolia yango ata. Kasi azobima oyo malade ya mbisi, obimisi ye mbisi ya mokie, nzoko mpe ebimisa, toabattre yango ata na stade, bato tu tosali communiqué na Congo, ona sabi yango na nzoko aya. Pour toi, pasteur Limete baza un peu compliqué, c'est ça? Ebele na biso, sur 100, baza 2 basambelaka Nzambe asolo. Na kati ya de wana mpe oyo asambela Nzambe asolo, walesa mpe aza, mais aza nde siko baembrouiller ye, entourage na ye, entourage na ye ezomeme mabe. Je refuse parce que c'est la télé, hein. Yango nazoconfirme. Ngo ayemutayembisanga Jésus Christ. N'engage que toi. Ayembisa yo Jésus, ozala Jésus, ezalaka yo na ye. Moi, je peux dire des vérités comme ça, ça va léser les gens. Eza eza vraiment propreté. Cisco onosukola basi. Il y a des journalistes aussi, hein, na milongoli te, hein. Osukola basi, bajournaliste, bapoliticien, makosukola basi, osukola basi ndenge nini? Parce que omona ozo question naotuna molonge moko moki, kosukola moto ndenge nini? Obisalaka te, eza kosukola moto apparatus essentiel boyo mwa ndenge wana. Kosukola basi mpo basala nini? Osukoli mwasi mpo asala neti nini? Ntango osukoli, akende wapi, asala nini? Bon, en tout cas, merci pour la question. Moko badélivra biso la, tosala baconfession na biso. Yango nakondanaka mingi centre de réveil spirituel ya pasteur Kabundu Walesa. Napesi mpe comme conseil na mutu alanda exemple bacatholique. Catholique akendaka sango, abatami na case moko, mwa cage moko basala ye, ka mwa eloko mwa mokie. Yo vandi ozo confesse, omona sango te, sango pa mono te, olobi masumu no nyonso, sango apesi yo bavexe, asambeleli yo ka na cage. Eza secret bino na ye. Mais yebi soki tosali délivrance, ba confession na biso tosalaka balaka so na TV, asi biso nde bosala confession na TV. Balobaka ta bino ba YouTube ekotisa ba vie ebenda bato ebe babongola mitema. Bino bozanga ba mituka te, mapangu te, mais ye ablakisa yango na kati yo. Confession osalaki na télévision na na église na ye, bavie wana yango bosomba mituka? Non, abaki ni eza bavie te. Bambongo wana nde yango napesa mpe moko. Tovandi boye pour DJ Mbuma, ingénieur Mbuma, ye nasala délivrance, alobi makambo nano oyeta misiki na ya kisi. Ingénieur mosusu mpe azalaki wana, banini ayoki. Maître Lou mpe ayoki. Maître Zulu ayoki, ah, ya solo. Donc nde Mbuma asimbaka kisi, esala boyeboye. En tout cas nga mpena, nga mpe nazala nango. Un jour ebetela nga retour naye pa Walesa. Ntango aya pa Walesa, ntango Walesa adélivre, so aza millionnaire, akopesa Walesa dime ya 100 000 $, 50 000. Par rapport à ça. Donc basala promotion ya église, ya chaîne, na image na biso. Na église oyo un grand magicien to délivrer, c'est-à-dire que makambo mabe eza. Kuna keno te anga pena magicien, ata ko tuya ke ba délivrer nga pena kende. Na basœur mosusu mpe bamatralala, so amonika bongo église yango kuna, seke danger. Ntango badélivre magicien monene na banguma yanga nango ye pa epa Walesa, eza na église moko te na bango vérité na Congo te. Mais na oyo nga pa bana Congo te, na Kine eza na église moko te yambaka plus de 30 bato ya poto chaque dimanche. Dimanche oyo 30 personnes, dimanche na kuna 30. Pourquoi? Baomona baoyo biso tosala yango nde ebendaka bato ya poto baya. Ale mbongo ebele na nsima na biso. Ale mbongo nsima na bino. Ah, c'est quoi ça? Ah, Walesa, non, sans sourire, c'est au pasteur. Oza la preuve qu'il y a l'amour, c'est nalobi problème. J'ai des preuves. Le maître frère senga nazala boye na huis clos, huis clos, mais ye mo baza conscient. Balamu nsima na bino. Combien bato baya nalanda? Maître Jari Bunda Bongol motema yango mpe aye, alandaki maître Cisco aye, combien baya? Des propos tenus dans une émission n'engage que son auteur, ça ne dérange pas. C'est parce que c'est la vie. Hein? Bon, yo peut-être qu'on peut biloko na yo mona te que non, est-ce que ngai, c'est clair, hein? Mais j'ai été convaincu à l'art de parler, c'est ça. Est-ce que yo oza convaincu? Parce que bon, tokende kaka, tokende mosika te. Ntango osukola bato, osukolaka basi mpona nini? Tu laves les femmes pourquoi? Basala nini? Bon, revenons nos moutons po esprit ngai kele ya mosika bakanda ngai ya tozonga na kati ya plateau. Pourquoi? Taka yo elongi nyonso, moto asiliki, loba azaka ndoki, poso atala boye, fo neti mpe so oteyanga nanga nabongola motema, mpo elongi eza très lisse nanga baboye. Par rapport ya basi, so mwasi aye, bayaka juste epai na biso, ozwi ye, tosengaka bango basa sika na basalela te, basa sika na basalela te. Asomba poudre de chasse oyo ezalaka na lisasi. Cartouche. Na cartouche, voilà. Asomba poudre joli soir, asombi poudre folie d'amour, asombi likasa bolingo. Likasa bolingo azwango wapi? Kaka bato batekaka bilo ya bokoko. Asombi yango, asombi papier pelure na bic rouge. Ntango aya nango, tozwi baparfum, totie na mai na molangi na moto, kaka mai moko oyo ezalaka purifié koleka bamai nyonso. Basala yango mpena bien. Bamai tu tomelaka wana, oyo bapurifié makasi ya kaka moko nde abeta lisolo toleka na bamiliki mpe na bamiliki mpe. Eza mpe miliki moko babimisela sirene, eza concentré wana mpe eza purifié, eza mai moko. Tozwa yango, tozwi baparfum, tokoti bagoutte na yango mike mike, babouchon bouchon, tozwa yango, toningisi, tozwi mwasi, otemi na kati ya bassin wana moke, bassin ya monene, bassin ya moke wana, telemi, tosali o prière, prière, otemi ni nazwi mai. Otala sikoyo ni otala, otala ye. Aza ni ye oluka makambo. Otala ye ni. So alati elamba, so nasukoli elamba, seke fa ataka elamba na chaque jour. Ni osokola. Nidi te na ye mpa na ngai kaka na elobelanga eloko te, mpona azala sunga te. Nakoti da kati ya makambo, nazwi, nasukole, nasukole ti na selembau, nasukole tout partout partout. Bamelox tout na sukoli, basa mapeka, elongi tutututu na mai wana. Nandi kolobi so so lobi, nazwi poudre, nasali mélange ya bapoudre, nasali prière nango. Bato mingi bacomprendre te. Okei na wenze, osombi poudre moko boye to parfum oyo, osali yango, esimbi te mpo eza non activé. Eza code te. Eya code te, faut ozwa active yango na likambo yango osala. Ntango napakola mwasi awa na systématique, napakola na face, donc ntango abimi, soki na prière nasalaki, moto aza na 99 $, abenga ye te. Ata oza na 50 $, oluli ye, so obengi, aya te. Mais soki oza na 101 $ to 100 $, ye mo bamo omoni danger, obengi ye à l'aise. Une fois soki otie na lèvre, soki oembrasse ye, en tout cas okopesa mpe contact ya motuka. Soki soki okiti na selembao mpona fungola bango makolo na pie, tikisi na pie, tikisi ti na kati. Donc ntango ozokota motambo mapuku do, ntango ozonga na ndako boye, bagarre na madame, mama pale. Boyoka su te. Boyoka su te. Mama ata azalaka ne goût, soki afungoli makolo, bomo ondire bazwi makasa ya kwanga na makasa ya basardine, batie manzanza ya sardine, batie na kati. Omo préféré kaka kuna. Respectons les femmes. Ouais. Te, par rapport soki tobebisi nde ezalaka, donc okoma préféré kaka ye. Omona umeli te, ozweli appartement, umeli te, osombeli lupangu na bana nokutu, mona asenga mbongo ya classe, okipe, tokomi kaka kuna. Esilaka te kisi wana? Bozalaka na badélai. Kosukola badélai? Oui, délai ezali ya ba 2 ans, ezali ya 5 ans, ezali ya 10 ans, ezali ya 15 ans, ezali. Vous pensez biloko ezwaka moto nyonso? Il y a des gens qui craignent Dieu, il y a des, il y a bon, des gens. Il y a des gens, même pas qui craignent Dieu. Quand même. Même pas qui craignent Dieu, eza bato mosusu depuis abotama asimbaki kisi te, asambelaka te. Moza akuka oyo, exemple moko apalpe, obeti ye coup, omoke na pour ezwi me normal. Mais moto mosusu kuta amettre avimbo, obeti ye coup samedi, akwya kaka, bato bapupula, ozwi succès. Mais moto moko bamokie, obeti ye coup, bezwi ye te, asimba nde kisi te, asambelaka mpe te. Ena bato oyo baza déjà batangama, kisi ezwaka bango te. Bato mosusu mpe mona mpa na mbongo boye, otala bino fine lisu boye, dendo ezwi nango ye te. Merci, merci. Neti ya melek nde aza na tobeti ye coup de tête, ezwaka nango emelek te. Ye ye tobana ne avant anolela babiloko na nando esi ayo nandoboya to melek so asimbi kaka kisi, ezwa ye te. Ata mpe obeti ye, kozwa ye te, aza mwana moko atangama. Il y a un musicien, il y a un musicien de mon pays, pour ne pas citer son nom ici, aye na kisi ya nécromancie. C'est quoi nécromancie? Eza nini nécromancie? Eza nini? Nécromancie na to bana ebandeli, so bolandaki bien, eza métaphysique. Bobo excuse nga, eza mpe na église moko, Basalela yango. Kolobango. Même Jésus Christ mpe asalela yango. Eza yango mabe te, nécromancie, mais soki faut babaesprit nyonso na bango lokola eza na deux volets na bakote ya positif. Jésus Christ akendaka na tombe Lazare. Lazare akufaka ti après 3 jours, aza déjà mort. Lazare, lève-toi et marche. Asolani na moto akufa, yango nde nécromancie. Na catholique basalaka mpe baprière de mort na ndenge mpe ya positif. Messe de mort, oui. Messe de mort na ndenge ya positif. Wana ndenge ya Nzambe. Eh, ndenge ya bonzambe catholique. Sikoyo na ndenge ya magie, babengaka sikoyo baesprit oyo eza négatif. Exemple palpable, so moto oyosenga kuka o, tokobenga esprit ya guerrier moko bakufa kala oyo tokopesa yo. Napesa exemple neti Edingo lelo akufi, nyonso abiki. Edingo azalaki guerrier, tokende ye moko alobango jour akufa, esprit na ekoma koko, bando evoke yango, ayebi le pourquoi aloba. Donc soki na tombe Edingo oleli to moto apesi, abende esprit wana, apesi yo force, ozwi mpe force. Edingo nde bapasteur mpe tondoluka mpe pasteur asala kisi. Donc eza le fait ya kosola na baesprit, yango na yango nécromancie ya métaphysique. C'est ça la nécromancie. Mpe motu oyo asala nécromancie, kombo na ye docteur Zuzubai. Nécromancie, base nango eza na Brazzaville. Na Simiti. Sibiti. Sibiti na bango Simiti, Sibiti nde place base ya nécromancie ezali. Docteur Zuzubay aya kuna, aplanta na Afrique mobimba, nécromancie eza na kuna. Alors nécromancie wana, baopéraka ndenge ezaka ndenge ba Rose Croix bien, bango baza na bapratique na bango moko boye. Soki baintégré wana, nécromancie, c'est beaucoup plus cimetière, je vois. Ouais, nécromancie est beaucoup plus cimetière. Eza kosala ndenge positif, ndenge pas négatif, négativité. Docteur Zuba ayaka nango na ndenge moko ya positif, mais bavoyant, bato bachercheur, bato basala barecherche, bani bango nde bacherche nde baluka, bazwi sikoyo baapprendre nécromancie na ndenge ya positif. Bacomprendre nécromancie mpe kosala na ndenge ya positivité, ndomoi bakotango. Merci, maître Cisco. Botenir rigueur parce que faute de temps, télévision Ngonga. Et je vous avais promis que dans cette émission, maître Cisco, la fleuve. Na libanga, place oyo yo ozwaka sirène. Na sirène abimaka, oyo ozwaka sirène. Aprometaki bino, mais ça n'a pas tenu. La raison moko boye oyo eza question obengi nga expliquer bino ba raison wana, mais tokozonga parce que dans cette chaîne, quand on promet, on réalise. C'est-à-dire que tokozonga, tokosala pena émission na fleuve wana, bokomona yango na libanga wana ya ker boye, bomona yango, ça ne dérange pas. Vous aimeriez acheter quelque chose? On a fini. Ouais, bon, mpona nini ya mabanga, kasi yango photo bomona libanga kere yango wana. Tosala pene émission likolo ya libanga na prochaine émission. Mais pour dire bato nyonso bazolanda ngai, vraiment nazolinga bosoutenir nga na mpe besoin ya conseil na bino. Art na pose oyo eza volontairement vraiment te, mais ye par rapport ya accident nde mwana nanga akufaki, basoutenir ngai te nga nde naolala libanda ti oyo na babar oyo nazalaka bien, arespecta baaccord na ye te. Namoni na se rebelle makasi, nomoni mama na nga vraiment ani Chilomba, mama ni Chilomba. Ouais, mama ni Chilomba, tozalaka ne vraiment mingi mingi, apesanga baconseil fort. Alberto Libanais, ye mpe apesanga baconseil makasi. Olobisa bambongo, omoni liboka pilipili, tu touches comme ça. Te, na baloko mo boye, moto atanga sixième primaire bien, abosana ekobolelenaka te. Mais mpona bato oyo baluka basoutenir nga to baconseil, naza prêt, parce que nga azolanda da procès déjà na bamaître avocat wana, aza besoin baconseil na bino. Me ngai ndeko na bino, ti omoni ngai natemi boye, naza na esengo. Banda na bongola motema ntina lelo, baliboso nalata Zara, ezala conseil ya bapesi ya ngai, basala nga monstre mélodie aka na mbudi. Nasali na osala émission, nalakisi baémission osalaki na yo, abi abo mpona te polo boye yaka na kabila ata Zara. Donc ntina alati boya mobimba, monstre mélodie. En tout cas, Nzambe apambola yo. Lelo mpe nalati, nabimi mutu na miso ya bato. Ça va, tu as fini? Oui, en tout cas. On a fini, fini. Voilà, on a fini. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Merci à José Pagna, on est ensemble. Merci aussi à Normi. On est là, on travaille. Donc, merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Si vous avez aimé toute cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique des Concepts qui m'ont tenu compagnie, sans oublier Watt, le caméraman. Derrière la caméra, on est là, on est ensemble. Donc voilà. Mon téléphone rapidement. Ouais, avant c'est même un théâtre téléphone, on repère ça peut. Merci na muta biso. Évasion Plus, oui. Évasion Plus, c'est maître Guinard Disolokele Divin na maître nani, ingénieur Ray, DJ Ray, bango tout wana. Donc numéro de téléphone nanga ezali plus 243 82 73 33 583, plus 243 82 73 33 583. Wana obenganga r nyonso na WhatsApp, nazalaka toujours en ligne. En tout cas, mpona baconseil nyonso botuna, bopesa nga na baquestion, naza mpona koyamba bino. Na merci mpe équipe technique mobimba. Ok, merci. Trezeguet Wata. Voilà, c'était l'homme noir comme moi na terre, un beau gars plus que moi. C'était ce qu'on avait réussi, cette très belle chaîne. Restez branchés, c'est Concept et des programmes. Bye bye.